Banamboka by certain abino yeyo. Ça c'est MP Billionaires TV. Na journaliste nabino el patrona. Tozana nouvelo yo vraiment tozo pesa ba félicitations na madame Kofi Olomide Sindi. Ndenge mopao auti osombela enda koyo bozomona wa ndako yo kitoko wa pinzambe. Ba piscine piscine yo eleki kutu na ya ba hotel ya 5 étoiles. Ndako yango vraiment soki omoni yo moko okolobaki eza ndako ya masekite. Ndako eza précisément na Espagne na ville ya Mallorca. Soki okoma na Espagne okoyeba esika ndako wana ezali. Tokomemela bino ba image misusu kala mingi te. Mes félicitations à l'honorable Cindy Lecker et mon père. Merci.